Mangoli ma COVID-19 makokoma lotomo mpo na basoda mpe bayi mampinga banso na Etats-Unis na kati ya septembre. Joe Biden alobi apesi maboko na mokano mwango. Moto ya yambo azwami na virus ya Marburg na Guinee, bokono bozali na libota moko na Ebola. Mokoni yango azwami ntango sanza mibale ekoki nanu te uto Guinee esakolaki suka ya bokono bwa Ebola bongalaki uto libandela lya mobu. Joe Biden alobi mokano mwa kolongola basoda ya Etats-Unis na Afghanistan mokotikala ata ba Taliban bapusani mingi. Molobeli ya Amerika na Afghanistan abeti sete ete mokano mwango mozwamaki kala. Milio 115 ya badolare nde misolo mipesami mpo mosani ya ndembo Romelu Lukaku akoma kobeta na Chelsea na championnat ya Angleterre. Romelu Lukaku oyo akoma Belge auti na Inter ya Italie.